Na bandi. Eh, bandeko, awa toza na libala ya Daso. Daso olobi ya kobala. Toya bino moko bozomona banzungu ndenge ezokalingama kuna. Toza na mama Sele. Mama, esengo nini oza nango mpo na libala Daso ekozala lobi? Ngai nazomona cuisine, ozokalinga nini? Osokalingi déjà parti. Ah non, c'est eza ba 22 heures, mais taba bamo nde bazomitracasser kolamba mpo na libala. Conseil nini okopesa mpo na libala, mpo na Daso na bango bakoya na futur mpo na kobala? Esengo eza, tozosepela, esengo eza makasi. Libala eza eloko moko ya esengo. Libala eza eloko moko ya esengo. Azala bien, afanda bien, et puis conseil, bawumela. Libala eza te bamekaka mosapi na mozinga mungwa te, bamekaka mungwa te. Ya nango biloko te kie na omeka nano, ekosimba, ekosimba te. Wana ya solo. Donc libala eza kokanga motema, eza makambo ebele na kati ya libala. Ero bomoni ye boye, elobi bokobungi na sale oyo eza butu. Eza butu 21 wana, saka makusa ndenge tozosala, ndenge tozosungana. Ya Iza, namoni yo kuna osimbi poireau kuna. Esengo nini oza nango mpo na libala Daso, mpo boza bise na kolamba? Oh, petite sœur ya awa. Ya motema. Donc tosigne. Okolâcher ye te, eh? Tosigne, toboma nzoto mpo na ye. Ya koloba eza te, mpo na respect na ye. Umela, mama. Umela, Daso. Yo bakopesa umela. Ero Daso azali na basoin de visage, bokomona ete kolo mariage, bozomona bino mo bamisusu bango bazokɔta na biloko. Marie ye wana oyo, camarade ya Daso mpenza ya motema. Ye wana, ye wana, camarade na ye, bazoya na babiloko. Cooking, can you talk something for Daso? Tomorrow is wedding, you can talk. Oh, ayokaka nde basoni. Baya mwasi oyo, ya Marie wana azokalingela biso mbisi depuis abandaki. Bandeko, mawe a tokomi ba 22 heures. Bino bamisusu balali, me bamisusu bazosala mosala. Alembi. Mama, aloba mwa moke kaka mpo Daso ayoka esengo ntango akomona kosepela. Nini osouhaitaki ye? Nasepeli makasi mpo Daso azaka ndeko. Nasepeli, Nzambe apambola ye, afanda na libala na ye na kimia. Daso yo nazoka, Marie alobi Nzambe apambola yo. Chance. Ya Isa de Paris, tozokende. Titina ye wana sa alembi. Mama, kolala te. Titina, sala mosala na yo. Mama ye kuna azotumba, aotumba. Pesaka mwa conseil moke mpo na Daso ntango amona ntango olobi nini? Tozokanga bamiso, azolemba mpenza Daso. Awa ozokende kuna, vanda bien, ozalaka déjà bien, nayebi déjà ozalaka bien, vanda bien. Nzambe apambola bino, boke liboso, tala bana bien. Yo wana oki message euti titi. Naza kotataba kuna, tozali awa na ya Janine mpe ye wana azotumba nyama. Olobi nini, Janine Kitenge? Olobi nini? Loba. Bafélicitation. Bafélicitation. All the best, Daso. We are here cooking for you. We are here to help. You know yourself. We are together, so we support you. Enjoy your marriage. You already have experience, so it's not your first time. You've been together with your husband for so long, so enjoy. Thank you. Nzambe apambola mama Ida na biso, afandi mare na biso. Bota ndenge alembi depuis abandaki mosala. Ye soki aza wa te, makambo ebebi. Mama na nga, apesa conseil na mwana na ayoka ntango akotala yo sikoyo. Na ye awa, mwana na nga Dasu, mwana moko ya respect na kati ya pefo moko akokani ye aza. Amen. Naza maladi, kasi tala nga wana, naza kaka libanda. Azala kimia na libanda, ata bo baza kotala mobali ne, atala bango te. Nzambe akopombe, bazokende mosika. Na kombo na Yesu. Na kombo na Yesu, bato balingi batie trouble, bakende mosika, batika ya. Batika ya enjoy. Mama Ida aza kuna na bacrevette mpe makayabo eza na nzungu wana oyo abanda kolamba déjà. En tout cas, Daso, ozoka message, babiloko nyonso ezali, misu basi balamba ye depuis kala. Kasi lobi moto nyonso akokata misapi kaka kuna. Bokokata yo moko. Biso mama Ida akoti cuisine, bokokata yango kato baoba kata masasamba. Bokokata yango. Ya kitoko ezali awa. Ya ja. Kokata ya ja kitoko. En tout cas. Topesi merci ya mami ye wana mpe afandi awa. Ya mami, olobi nini mpo na mariage ya ndeko na yo, mwana na yo? Tosepeli mingi ndenge dasa abali. Donc baza ebele te, vraiment topesi kaka bonne chance, azala bien na libala na ye, atala baoyo wana balingaka koya kotumbola te, akanga matoi, avanda malamu, Nzambe akomema bango, bazala bakende, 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 asimba bakoko na bakokololo, aza na esengo makasi. Nzambe apambola, apambola. Amen, amen. Bino bozomona makusa. Ezotumba ntaba euti basoko. Yango oyo euti na mboka nini? Taba yango oyo bosombaki? Euti basoko na libinja. Na libinja nde euti bataba. Tokendaka, tolukaka bino bozomona, tosepela mpona libala, moninga abali, sepela. Dasa kozwa bamessage na ye oyo nyonso. Mama, okoloba mpe nda mpona conseil moko Daso ayoka ntango akomona, asepela. Ya Daso. Afrika akufa na salite. Apesa ye union na bango eyumela. Amen, amen. En tout cas, avanda malamu na mobali. Na mobali na ye. Baza na bolingo, baza na koyokana, Nzambe akotika bango te. Amen. En tout cas, bino moko bozomona, toza kaka na makusa cuisine ya mami. Simbelanga mpe na mopela, aloba ata mokenga moko kutu namonani te, ozomona nga. Oyo eza mama ezwi ezwi. Oyo mama ezwi ezwi moko ya personne, bana mai, bana Molokai. Lelo toza na kati ya libala awa ya Daso. Daso, yo moko omoni conseil ya mama moko na moko ndenge apesi yo. Naza na ya koloba te, naza na ya kobakisa te. Lelo bozomona biso boye, bateni eza te mpo toza na butu, tozolamba. Lobi bokoconfondre biso. Das okosepela makasi, bozala malamu. C'est Mère Queen en personne, Molokai yango moko na kati. Bozala bien, bye. Épisode ekolanda lisusu na salle, bokomona ndenge bakongala na bauniforme. See you, bye.